Côté positif na biso, nous avons déniché baoyo nyonso toyebaki ke baza bangwalima na kati ya armée, totie bango liba libanda. Mais ya un type qu'on a laissé, bato nyonso babosana ye ti lelo. Tango fort aza moto malamu te. Tombola ganga bazo. Tango fort aza moto malamu te. Tozali kosenga Fatshi Beton alongola nanu Tango fort na fonction wa na est de la République. Le véhicule ou les engins ya armée soki tolingi tokonte yango tokokoma ata na 2000 engins. Mais comment basoda na biso bakei bitumba na moto, mituka wana ezalaki wa wapi? Nani azali kogere logistique ya armée? Non, moto azali kogere logistique ya armée, il faut répondre na chute ya Kanyabayonga. Mais Chico Chintambo bazokosa bino, bazokosa bino oyo bakenda kuta ba autorité officier ya, la, ya, ya, ya armée na kati ya boîte de nuit na Kanyabayonga. Ya quelle boîte de nuit oyo Chico Chintambo akende kota ono ba officier ya armée bakenda komela na bar, bakuti bango na bar. Mais moi j'ai la vidéo oyo Chico Chintambo baye koinforme ye par le service de renseignement que na minute oyo nous sommes attaqués trois fronts au même moment. Vous vous imaginez que M23 azokota na 30 véhicules tout neuf pimpant. On se pose des questions. Mituka wana rassemblage usine moko nde rassemblage ya mituka ezalaka na Rutshuru. Mituka wana ya sika tout neuf eutaki wa wapi? Mais lelo il y a un problème, mes amis, il y a un problème. Comment voulez-vous mituka euti pena soki Uganda eye pena na nzela mabele ti na Rutshuru? Mituka eye ekoti na kati ya Kanyabayonga, mituka ya sika ya ba M23 eyeli nzela mabele ekotelaki wa wapi? Bango bayaki bakoti Kanyabayonga, mais bakokota te, bakobima lisusu te, baza encerclé. Mais boyebi avec qui? Avec Chico Chinta Chintambo. Après meeting boya kotala vidéo. Chico Chintambo a organisé, asali d'abord na tongo, abengisi tous les militaires, ayebisi bango moko ezali bokoyoka maloba na ye moko azoloba, ezali audio te, vidéo. Alors mboka oyo ezali kokweya na mitu na bino parce que bozali na kobanga na mitu na bino moko. Ebo soki kote bazokende wana bacivile wana base batraitaki na bango deja, bamatisi bango na moto, balobi tozoya na un groupe ya 40 militaires. Ale batelemisi batelemisi bango, bango nyonso babomi bango. C'est le pays qui va perdre. Alors que nous avons les ministres ici que vous voyez. Quand botalaka cortège ya ministre ezoleka, ezala na combien de militaires nsima? Okotala boye 4 jeep, 5 jeep. Or bamilitaire na biso bamati na moto parfois 10, 2 personnes, 2 personnes, bakoki kozwa ka 2 pick-up ya pamba. Comment le M23 oyo baza miyibi ya minerai bazokota na bapick-up, biso bakolo mabele na biso, basoda na biso bazomata mo moto? L'hygiène chez vous avec la société BDN Nettoyage. Pour tous vos travaux de nettoyage, immeubles, appartements, bâtiments, bureaux et autres, un service de qualité par des professionnels avec des matériaux aux normes internationales. La société BDN Nettoyage offre aussi un service des femmes de ménage expérimentées pour tous vos besoins. Pour tout contact, plus 33 61 38 86 338, plus 243 97 91 99 381. BDN Nettoyage, le meilleur du nettoyage. BDN, c'est la qualité de notre service. UDPS viva! Viva! Bobetela walesa maboko makasi. Est ce que kimia ezali? Ça va, lobi nayaki te. Mokolo le 30 tosalaki activité moko elembisaki nga makasi. Nalamuki lobi avec un grand retard. Mais namonaki moko na biso azalaki awa na nkombo ya mwana koli patient. Alors euh, comme ye azwi mpe empêchement lelo, boyebi ke ndeko na biso Benjamin akufelaki leki na ye, yango azomonana te. Joël Kitenge aza toujours na kanya makasi se ce qui fait que bazozala na bino te, mais bozali awa na Stanley, bozali awa na Walesa, bazali kopesa bino matière chaque jour. Tobetela bango maboko makasi mingi. J'ai remarqué qu'il y a des combattants de circonstances. Bato bayaka kaka soki bamoni ke toza na activité moko, bayebi ke mwa transport ekozala. Est ce que bozoyoka makambo naloba wana? Nakolinga lisusu bozoba wana awa te. Donc soki bomoni ke motu wana ayaka awa te ntango tozokominie na bino, bomona ye kaka jour activité moko boye, bino moko bosan charge na ye. Est ce que toyokana? Combattant aza combattant na kati ya moi, na mbula, na elanga, aza kaka combattant. Tosalaki combattant na moment oyo polia lipa, il faut bokata yango ndambo bato mibale. Nga na kamwaka ata namonaka bato bazobeta tolo ya ono Kabila azalaki malamu, mais na moko tokata kopo ya tomate, oyebi yango te. Bakombata bazali kolia, boyebi tshombe chakabiola, boyebi lisangu, boyebi nguba na limete, ezaki bile ya bakombatant. Eso bazwi yango, bakaboli yango au pire moko bato miba mibale. Lelo toza na opposition ya babourgeois, mais bato moko bazoyela biso baza bacombattant, bacombattant kaka soki bamoni ke mokolo wana transport ekozala. Nakondima liso eloko wana te. Toyokani? Tozali koya namona motu na moto azosala makambo na ye désintéressé, mais so omoni ke boye aye kotelema kaka mpo ayebi ke mwa transport emonana. Biloko wana, so moto aye parlement awa, il faut azala awa. Toyokani? Awa moto abandi parlement lelo aza te, soki baparlementaire ya kala bambiaka. Donc so omoni motu aye awa ye mabe bétise, nga na kosukisa ye à la minute. Nazoyeba tous les petits esprits là qui font de bêtises. Nga na combattant, tozoyokana? Nga na combattant, combattant pene ya combattant, combattant akenda, combattant akendaka kofunda Tambo Mwamba. C'est moi, ngai na kati ya confinement nakenda koporter plainte. Tambo Mwamba asala 2 mois te, nasala pétition. Donc na combattant ya pete te. Donc so moto aya na bapetit esprit na yawa, ayebake tosukisa na ndenge ya jete. Tozoyokana? Namona bapetit esprit bazoya awa, awa place ya kosala bajete. Allez, tombola ganga base Fatshi be. Bandeko, nalingaki nafongola bino eloko moko. Na est de la République démocratique du Congo, il se passe une guerre injuste, mais cette guerre injuste, tozali baartisan nango te. Biso tokutaki armée déjà inféodée, tokuti armée infiltrée. Moto infiltraki armée, boyebi ye, komona Joseph ka Kabila. Boyebi moto akendaki kosigner baaccord avec le Rwanda, c'est Joseph ka Kabila. Boyebi moto asala brassage na mixage, basoldat rwandais bakomaki basoldat ko congolais. Aujourd'hui, dans ce pays, nous avons les ministres, nous avons eu des députés, des sénateurs rwandais na kombo ya baaccord signé par Joseph Ka Kabila. Nous avons eu même un chef d'état-major dans ce pays. Mais nazokamwa lelo, bato batunaka Kabila bacompte wana te, nyonso bakweyisa yango epa Tshisekedi. Oui, la continuité de l'État, mais pourquoi bozomonaka côté néga négatif? Parce qu'il y a des côtés positifs. Na côté positif na biso, nous avons déniché baoyo nyonso toyebaki ke baza bangwalima na kati ya armée, totie bango liba libanda. Mais ya un type qu'on a laissé, bato nyonso babosana ye ti lelo. Tango Fort aza moto malamu te. Tombola ganga bazo. Tango Fort aza moto malamu te. Tozali kosenga Fatshi Béton alongola nanu Tango Fort na fonction wa. Est ce que bacombattant baza? Bozala distrait te. Biso toya kosala bajawa te. Nous sommes des parents, nous avons laissé nos familles. Soki tobima, tobimaka mpona kosala mosala mboka. Toyokani? Eh, bapete plan esimba biso lisusu te parce que tokokende na bango sikoyo na kandakanda bongo. Même na entourage ya osoi na petit esprit cette fois-ci ekozala pena nzoto na nzoto. Toyokani? Tokozala chaque matin mosala bino ezosalema. Eh, ba petit esprit ekota lisusu te. Donc, monsieur Tango Fort, parmi bato il faut ba contrôler échec et réussite ya armée, Tango Fort aza na rôle monene ya kojouer. Mais tozali komona Tango Fort désintéressé de tout alors que makambu ezali kokende na ndenge ya bien te. Bato bazolobela Chico, j'ai la vidéo ici, nakolakisa bino Chico Chintambwe azomatisa basoda na biso na moto. Est-ce que mboka na biso tozangi mbongo ya mituka? Est-ce que basoda bakokende kosala bitumba na kati ya bamoto? Motongo ya bacivile boyebi bango te, boyebi identité na bango te. Mais Fatshi autaki kokomande plus de 30 blindés. Mituka oyo eutaki poto eza awa na est de la République. Le véhicule ou les engins ya armée so tolingi tokonte yango tokokomata na 2000 engins. Mais comment basoda na biso bakei bitumba na moto? Mituka wana ezalaki wa wa nani azali kogere logistique ya armée? Non, moto azali kogere logistique ya armée, il faut répondre na chute ya Kanyabayonga. Mais Chico Chintambo bazokosa bino, bazokosa bino oyo bakenda kuta ba autorité officier ya, la, ya, ya, ya armée na kati ya boîte de nuit na Kanyabayonga. Ya quelle boîte de nuit oyo Chico Chintambo akende kota ono ba officier ya armée bakenda komela na bar, bakuti bango na bar. Mais moi j'ai la vidéo oyo Chico Chintambwe baye koinforme ye par le service de renseignement que na minute oyo nous sommes attaqués trois fronts au même moment. C'est-à-dire lokola oza wana Gombe, bafongoli kote ya Kitambo, hein? Komba eza wana, bafongoli ya kote ya Barumbu, komba eza wana, yo oza na centre. Maintenant avec équipe na yo ya 100 personnes par exemple, il faut osala nini? Obengisi renfort. Alors obandi kodiviser nanu 100 militaires na yo, 30 bake Kitambo, 30 bake nani Barumbu, yo otika na combien? 40. 40 no wana sikoyo baza faible par rapport ya bao bazali koya. Vous vous imaginez que M23 azokota na 30 véhicules tout neuf pimpant. On se pose des questions. Mituka wana rassemblage usine moko te, rassemblage ya mituka ezalaka na Rutshuru. Mituka wana ya sika tout neuf eutaki wa wapi? Ça nous demande comment redéfinir nos relations avec nos voisins. Nayebi te soki maison militaire ya chef de l'État tozali na général congolais ou azali nani? Parce que moi j'aime beaucoup général Franck Bamunda, je l'aime, je le connais, mais makambo tozomona yango te. Franck Bamunda ozali chef de maison militaire ya chef de l'État. Tala biso tobundelaki bokonzi oyo po toya kosouffrir te. Tobundaki te pour que lelo na règne na biso ekomi okanya bayonga ekwei okuna ekwei, alors que chef de l'État azali na conseiller ya monene, c'est d'abord chef ya maison militaire. Alors général wana nde aproposaka ba grade et pas chef de l'État. Ye nde apesaka ba rendez-vous ya militaire nyonso. Avant ozwa rendez-vous na chef de l'État, il faut leka na maison militaire. C'est-à-dire même des propositions ya nomination ya ba généraux, je pense que ça traîne entre les mains. Il y a monsieur Franck Bamunda. Mais lelo, il y a un problème, mes amis. Il y a un problème. Comment voulez-vous mituka euti pena soki Uganda eye pena na nzela mabele ti na Rutshuru? Mituka eye ekoti na kati ya Kanyabayonga, mituka ya sika ya ba M23 eyeli nzela mabele ekotelaki wa wapi? Armée terrestre na biso tozali kokumisa bino mingi, me boyebake boponaki kosalela mboka sous le drapeau. Ndenge yo ozali kosalela sous le drapeau, ya ba mosusu bazali mpe ba enseignant chaque matin akenda mosala na ye, ya les avocats, ya les médecins, motu nyonso asala mosala na ye. Okenda kuna babanda kobondela yo te, oza soda, asala mosala na. Tokomi komona baje ekoti trop, et puis bato bakomi koseka biso. Bino bokoseka biso te, bino bokoseka biso te. Toyebi oyo Kabila asalaki na mboka oyo, le pays était parti. Boyebi ntango monsieur cardinal Ambongo akendaki est, il est revenu à Kinshasa, alobaki nini? Balkanisation ezali effective, c'est-à-dire ese esalemi. Mais ntango biso tozongaki, Fatshi akei, abeti tour na est, azongi, ayebisi le drapeau de la RDC ekopepa dans tous les coins et tous les territoires ya Congo. Aujourd'hui, si je vous dis qu'il n'y a aucun territoire na maboko ya banguna, quelqu'un va douter. Mais dis-moi quel est ce territoire entier oyo eza na maboko ya banguna? Jamais. Lelo bazwi Kanyabayonga, c'est une commune rurale na kati ya territoire ya Lubero, c'est-à-dire Lubero mobimba ekei. Mais est-ce que ça doit nous réjouir? Non, parce que ezali territoire mobimba te tosepela, non. Mais du moins tozali koyebisa bango ke l'espoir est permis. Nous avons une bonne armée, nous avons un bon président, nous avons mis les moyens et on va tout faire pour renverser l'ennemi. Et l'ennemi a été renversé, parce que maintenant qu'on parle avec vous, bango bayaki bakoti Kanyabayonga, mais bakokota te, bakobima lisusu te, baza encerclé. Mais boyebi avec qui? Avec Chico Chita Chita. Après meeting, boya kota la vidéo. Chico Tshitambwe a organisé, asali d'abord na tongo, abengisi tous les militaires, ayebisi bango moko ezali bokoyoka maloba na ye moko azoloba, ezali audio te, vidéo. Alors mboka oyo ezali kokweya na mitu na bino parce que bozali na kobanga na mitu na bino moko. Un soldat abangaka te, un soldat azongaka nsima te. Mais Chico mpe amituni: pourquoi ntango nasengi renfort eyaki te? C'est un général, atelemi ye moko, azomatisa bato na moto. Ngai, quand je vis la vidéo, c'est là où que je dis: ya bato bazali koluka basala Chico mabe, bazali koluka babomisa ye, bazali koluka Barwandais baboma ye. Bayebi importance na ye tout auprès du chef de l'État. Bazali kobimisa ye traître na miso ya Bacongolais. Bayebisa biso il a trahi en faisant quoi? Bazali wana na kati ya zamba, un général a se permettre kotelema, azwi bamoto ya bacivile, azomatisa bamilitaire, bakende bitumba na moto. Esamaka na mboka nini? Donc vie na ye moko en danger, ye moko vie na ye en danger. Mais awa na Kinshasa bazofinga ye: oh, aza traître. Traître ya nini? Chico n'a jamais trahi. Chico azosala mosala na. Bazali koluka baéliminer ye. Yango boso bomona film moko boye, no jo wana asenga renfort, eya te. Boyebi komona yango, nayebi ke kote kuna boza fort. Ntango azongi, boyebi makambo asalaka. Biloko bozomona eza lokola film wa bazali koya baexposer mwana bato dans les soucis ke bakweyisa ye, parce que bamoni kaza trop résistant. Bakomi koloba oyo na Kasindi, ye mpe azalaki kuna. Il n'est pas commandant ya Kasindi soit ya Lubero, azali chef des opérations, mais azali kosala ke to récupérer balocalité nyonso. La personne abwakeli ye bafleur te. Bazali kozela échec ekota. Échec wana, bango moko baprofite ya ntango bato bazali kofongola trois fronts au même moment. Donc bazoluka odisperser bacombattant na yo. So disperse bango, otikali faible. Mais pendant que Chico azalaki komatisa bato wana na moto, soki bakwei na embuscade ebon, soki kote bazokende wana, bacivile wana base batraitaki na bango déjà, bamatisi bango na moto, balobi tozoya na un groupe ya 40 militaires. Ale, batelemisi bango, bango nyonso babomi bango. C'est le pays qui va perdre, alors que nous avons les ministres ici que vous voyez. Ntango botalaka cortège ya ministre ezoleka, ezala na combien de militaires nsima? Okotala boye 4 jeep, 5 jeep. Or bamilitaire na biso bamati na moto parfois 10, 2 personnes, 2 personnes, bakoki kozwa ka 2 pick-up ya pamba. Comment le M23 oyo baza miyibi ya minerai bazokɔta na bapick-up? Biso bakolo mabele na biso, basoda na biso bazomata mo moto. Tosengi chef de l'État abouge nanu tango fort. Toyokani? Est ce que boza d'accord na ngai? Toyokana, toyokana, toyokana. Ekofi kuna kanga ofongola. Est-ce que ça va? Congolais, vérité, mutu nyonso akoya koyebisa bino yango te. Mais bino boyebi ke biso tosigna déjà contrat na liwa. Jour ekoya ekosala nini? Moto moko te aza éternel. On ne peut pas jouer avec toute une nation. Mboka oyo tozangi mbongo te. Toza na gouvernement ya plus de 50 ministres. Chaque ministre epai na ye azangi 5 mituka te. Comment ba ministre bakotambola na ba cortège, mais basoda na biso bazokende bazokende front na moto? Soki otemi na nzela, okoyoka kaka pim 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 pim. Baministre okuta na lupango na ye, atikeli mwana na ye motuka, mwasi na ye motuka, cousin na ye motuka, koko na ye, bazokende kotika na motuka na kelasi. Mais ozali kokuta général Shiko atelemi, video yango oyo, Shiko atelemi, azomatisa bato na moto: "Bomata, bomata, mboka eza attaqué." Basoda bazokende na moto, ye epa na yo mituka ezomema bakoko na yo. Oremplace ministre ya mandat passé, mituka atiki nyonso okamati, odéclasse, osengi mituka kaka ya si ya sika. Bazojouer na biso. Pourquoi il faut qu'on change charroi automobile ya baministre à chaque gouvernement? Chaque ministre est capable de s'acheter autant de véhicules qu'il veut, mais lokola motu nyonso ntango akotaka na fonction, l'État faut apesa mutuka. Ça veut dire, si le ministre a eu droit à un véhicule, la sécurité ya mboka doit être la priorité. Soki okopesa véhicule en fonction na ministre, yeba ke priorité ya mboka, il faut tozala na frontière nyonso ata 100 véhicules blindés. Mais moto batindaki ake kocommander mituka na biso, naloba ngo tombola ganga base. UDPS viva! Tokobanga to tokobangisa lumbe lumbe. Bazokende kocommander mituka ya bamilitaire, bazoya korassembler yango na Uganda. Uganda na biso, est-ce makambo eza malamu? N'est-ce pas que Barwandais baza nsima, Baugandais baza nsima Barwandais? Basengi 30 blindés. Qu'est-ce qui manque ke Uganda akamata localisation, atya na mituka wa place nyonso basoda na biso? Bango bayebi, bokomona bango te, bakoyeba ke non, bato wana bakomi awa na planète J, badévier. Bakoki mpe kotya bino embuscade. Bokenda mituka, balocaliser bino, balocaliser bino, bakomi kaka, bamoni ke bokomi place moko, baencercle bino, babombarde, tokoperdre bato ebele. Mituka wana bacommander na Uganda, biso toboyiya sécurité ya mboka. Bokomi osaka nango, bokomi komona président, nayebi te, président Tshisekedi anommaki monsieur Sambo conseiller en matière ya se mbala mbala mbala. Biso to bato ya UDPS, monsieur oyo mbala oyo oyo conseiller te, bakei konommer mosusu. Koma bato bakoki kozala, yo ozali conseiller en matière de sécurité, coup d'état yao, bato bakoteli biso ntina. Lelo bozokende kocommander mituka epai ya banani? Banani? Est-ce Uganda bakoaider biso? Les ADF baza banani? BaADF baza baninga na biso, baboma biso te. Sokei lelo, okei lelo na Kanyabayonga, les Congolais ont perdu le sentiment d'être des Congolais. Bamati na mituka ya banguna, batuni ni fille: "Pourquoi yo mati awa? Esengo nini oza nango?" Alobi: "Nalu bazoboma biso awa chaque jour, tomonaka aide te, mais au moins bango bayebisi biso bakosécuriser biso." Donc Congolais akomi na niveau ya kopesa confiance na ene na ene. Motu ye azalaki kobanga ke oza Rwandais, donc na kati ya Kanyabayonga, le peuple bayebi que les M23 sont les Rwandais. Mais regardez cette fille qui fait confiance à un ennemi parce que désespoir esali nini? Bapila yango bosomi ndenge nini? Bobetisa miziki na eloko otoka. Ah. Oyo eza ba jeu ya opposition te boye. Tobenga esprit ya mokisi osala. Tobenga esprit tombola. Tombola ganga baza. Fatshibe. Est-ce que biso tokolenga parce que bazwi Kanyabayonga? Kanyabayonga c'est notre terre. Ce n'est pas parce que ennemi akoteli yo na ndako ke ndako na yo ekomi ya ya ye. Espoir na biso tokoki ko perdre yango te. Fatshi Beton azali na vrai boule mpo na mboka. Mais libaku mabe ya kutana nango ba collaborateur na ye nakanisi meme ya Kabila bazalaki mien. Bato bakosede te, il faut kokelisa bango. Il y a un qui m'avait appelé, basala na Goma 3 mois. Balobi biso toyaki batinda biso na front. Toza na aéroport, tolala na aéroport pendant 3 mois. Jour babimaki, babeta masasi. Le même jour, nde baza ko s'expliquer, non lelo nde tolinga to déployer bango sur terrain. Nde bayebisi chef, mais bato na yo babengisi bana oke bazotinda bango na front. Biso to na kati ya bitumba danger ezali. Comment bakobomba ba soldat na aéroport? Babombaka ba soldat na aéroport? Jamais. Basali 3 mois. Awa tozoloba na bino. Bana wana tout ebele bakenda mais ba ebele mpe bakwei na bamiskade. On dirait jeu moko ya mabe ezali bato bazali koluka baelimine génération ya sika montante oyo bazali na mposa kosunga bokonzi ya mboka. Elelo bazali kobanga chef de l'État azwa ordonnance ya sika banome ba généraux ya sika. Ba généraux nyonso bazalaki na est na moment ya bitumba ya Kabila na bato wana, ezalaki bitumba ya loyenge ya boyokani, baza ba ferise et non des généraux. Fatshi alongola bango nyonso na est de la République. Tous les généraux bautaki na mixage brassage, j'insiste, nazali koinsiste na problème wana. Mixage esalaka mpo na nini? Parce que tozalaki na ba Rwandais qui se réclamaient des Congolais. Tozalaki na ba Rwandais oyo basalaki bitumba na kati ya RCD, balobi baza ba Congolais. Oui. Il fallait maintenant pour harmoniser esprit, comme Kabila voulait garder le pouvoir, akotisa bango nyonso na armée avec leur grade. C'est lokola lelo Wazalendo à cause de la colonel na kati ya Wazalendo. Et puis que ce sont les résistants azali moto ya armée te. Ntango bakotisi ye batie na armée, bagarde pete na ye wana. Normalement il faut azonga soda ya molo, après nde akomata grade. Mais bazwaka ba Rwandais wana, moto azalaki général, Kabila azwi atieka général. Moto azalaki colonel, bazwi batie colonel. Mosala bayebi te, technique ya armée bayebi te. Ntango bakoti na armée, au lieu baservir intérêt ya mboka, bakomi koservir intérêt ya roi, ya Rwanda. Comme conséquence, premièrement bazalaki na problème ya monoko ya koloba, bayebaki langue na biso te. Moto nyonso, même na Bible, ntango Joseph amonaki bandeko na ye, qu'est-ce qu'il a fait? Ayambi bango na nkuku, a se révélé pa na bango. Après a piégé bango na kopo pour que bazonga kaka wana amonaka ba bango. L'armée na biso esalama. Il y avait des généraux qui ne savaient même pas parler. Motu lokola oyo batielaki biso chef d'état-major James Kabarebe, azalaki nani? Rwandais. Bon, James Kabarebe Rwandais, po azala na confiance de soi, il fallait azala entouré na banani. Mais ye aza numéro 1 ya armée. Monoko na ye d'abord oyo il faut aloba, c'est le swahili tout court. Ayebaki français te, anglais te. Anglais James Kabarebe akomi koloba ngo ntango azongi na Rwanda, parce que même na Rwanda bazali kodute ye lisusu. Le monsieur, qu'est-ce qu'il a fait? Abengisi bandeko na ye ba Rwandais. Ceinture ya chef d'état-major mobimba ba roi, ba Rwandais. Mais yebaka chef d'état-major de numéro 1 ya armée. Oui. Abandi koposer bango na ba poste nyonso important. Mais comme tozalaki na un président qui n'aimait pas le Congo, M. Kabila, Bazokende kosigne accord, balobi bakwe nyonso stratégique ya mboka, bafrontière nyonso, il faut basoda rwandais baya kosala sécurité. Nzoka na plan ya James Kabarebe, il fallait akamata bandeko na oyo bazalaki deja na baposte na baoyo bautaki Rwanda, basala symbiose, bafongola sikoyo bafrontière nyonso mpo minere banda kosala nini. Et c'est Kabila là-bas, qui Kagame, qui était bien servi, comme ces acquis minéraux à mboka nezo utaza mezo matakaka. Zoka minéraux zo tana mboka mosusu okende mboka mo mosusu. Nde kotonga bozoyoka oyo batongi Kigali, mbongo na biso. E bato wana bakenda bango nyonso te, batikali na armée na biso avec leur grade. E ntango batio colonel, colonel mpo azala basécurité na ye, non? Akamati mpe ceinture na ye, baroi atie, batia mosusu major. Major mpe azala na bato na ye, non? Bacollaborateur na ye baroi. C'est comme ça armée na biso ekitaki. Trop de Rwandais e bango wana nde armée président Tshisekedi ayi kokuta. Et il fallait une formation. Yango omonaki ntango bajeune bakoti formation, Fatshi était tout content. Mais bana wana, ntango basisi formation, lelo déploiement na bango ezosalama ndenge? C'est la question qu'on doit poser na notre ministre ya Défense. Akoti sika, oui, mais la continuité de l'État. Kombo na ye Mwadiamvita Guy, oyebi ye, non? Aza moto ya UDPS. Toza mana na Jacquemain Shabani, moto ya UDPS. Toza na deux pions na gouvernement, c'est-à-dire la sécurité intérieure et la défense nationale. Tozali na bango, tokotuna bango: bokoti na gouvernement oyo, eza premier mois, mais deuxième mois tokotolérer te. Bosala barecherche, boyeba bajeune nyonso bautaki formation bakei wa. Est ce que bakombata baza? Olembi lobi nayaki te, lelo bolingi naloba te. Tombola, tombola, vuzula, vuzula. Tombola, ganga baza, eyokani te. Tombola, ganga baza. UDPS viva! Viva! Fatshi be! Buzoba ekoleka lisusu te. Guy Mwadiamvita, ozali ministre ya Défense nationale. Monsieur Jacquemain Shabani, ozali ministre ya Intérieur. Papa, on n'a pas une explication à donner. Bosala nyonso bokoki kosa kosala. Il faut toyoka ke bajeune soldat oyo bautaki formation bazobunda, po oyo bolobaki baza expérimenté, batraître na batraître. Tolingi lisu trahison te. Notre pays a tant souffert, toza na besoin ya basoda oyo bazali bavrai combattant, bavrai Congolais de père et de mère. Est ce que boyebi ke toza na Barwandais na chaîne de commandement? Bomonaki jour Bitakwira alinga aaborde problème wana na l'Assemblée, bomonaka réaction ya Vital Kamerhe. Mais est-ce que vous êtes ici? Vous n'êtes pas là. Bolandaka badebo, balandaka te. Mokolo ya investiture ya gouvernement, Bitakwira aborde infiltration ya armée, bomonaka réaction ya Vital Kamerhe. Akataka mbala moko ye, alobi tozonga na programme ya gouvernement. Alingaki todébattre yango te, mais eza sujet tabou te. Bato nyonso bayebi ke na mboka oyo, ntango Kabila Musa akotaka, akotaka banani? Ntango alobaki que tous les Rwandais rentrent chez eux, ayaki na bango minduki, bayaki nango, akonte yango te, qualité nango ayebi yango te. Fatshi nani, Etienne Tshisekedi ayebisi ye bapesa biso ata facture tofuta, mais bazonga epa na bango. Alobi azalaka kaka opposant, akamati ye, ake kobwaka ye na Mbujimayi. Tala, amona bazoba oyo bazosakana biso. Bino boyebi opposition oyo Tshisekedi asala mboka oyo? Moto azali kopropose, mais bakamati, bakei kotya na mboka na oyo ozotya desordre. Lelo baopposant baza bazofinga Tshisekedi matin, midi, soir. Wana obengi démocratie? So bakangi, okoyoka démocratie balobaki yango, comme si tata na ye nde ayaki na démocratie. Olingi bakanga yo te parce que démocratie ezali. Bozali kofinga chef de l'État. Ntango ofinga chef de l'État, c'est ça la démocratie. Mais tu sais que Etienne qui avait juste proposé, bakanga ye na bana na ye batindi ya Mujima. Yebisa ngai lelo opposant nini bakangi ye batindi na mboka na ye. Bakangi kamera mpo na moyibi. Bakangi ye mpo na nini? Mais mpo na ye kuna basali marche, batondisi mabanga nzela mobi mobi. Mais bakangaki ye mpo na moyibi. Babimisi ye. Oh, bobimisi moyibi. Mais finalement, vous voulez quoi? Bakangi kame oyo moto yango bobundi na ye bozwi pouvoir sikoyo jour batiki ye eh, bino botiki moyibi bopesa lisu poste. C'est ça les Congolais. Jour bakanga kame na nzela oyo langage echangeaki. Boza ba ingrat, moto yango bosali na ye coalition bozwi pouvoir lelo bokangi ye jour batiki kamere botiki moyibi e botiki moyibi e le raisonnement bidon. C'est mabe. La politique, c'est aussi les intérêts. Tokosala intérêt tolibere ye. Mais botala makambo so akomi kosala, akomi koluka bavoyage, akomi koluka bapasseport ya bana na ye, bana mwasi na ye, akomi koluka abimisa ba 1 million na mboka oyo basoda bazali kokende bitumba na moto. Ye azosenga million ake kosala séjour ya 10 jours na Montréal kuna na Canada. Voyage ya 3 jours wana soki 10 jours, mbongo nyonso ye azwa wana pike mpona moko ezali 100 000 $. Oyo ya bien omonaka badon de Koweït wana, mosusu ezali ba 120 000 $. Dites-moi, na mboka oyo soki olingi tosomba même 100 véhicule wana, ça coûte quoi? Bosala calcul. Non, on ça calcul mental rapidement. 12 millions. Mais problème oyo bakangela Kamerhe, c'était combien de millions? Combien? 57 millions. C'est-à-dire tokozwa bapike mpona combien? Ebele. Mike Kasenga oyo bauti kokanga mpona forage, oyebi bongo boni badétourne. Vous vous imaginez, na mboka oyo tozanga moyen kosombela basoda na biso mituka, alors que bato bazo détourne, on dirait bazosala compétition ya détournement. Oyo a détourné 100 millions, oyo a détourné 12 millions, oyo a détourné 40 millions, mais basoda bake bitumba na moto. Moi, j'ai la vidéo, je ne dis pas des choses au hasard. J'ai la vidéo. Sikoti ntango atelemi azomatisa basoda na mo na moto wana, barwandais bazokota avec le véhicule blindé, bakoti nango ntina mboka na biso. J'ai une autre vidéo, bokota na réseaux sociaux, bokomona yango. Vous verrez sur cette vidéo là bana na biso bacongolais na bacongolaise bamati na mituka barwandais, bazosepela nakoya barwandais. Et vous vous imaginez, moi, je dois tolérer un voleur, moto akei kuna ayibi 100 millions ya l'État, mais motuka moko ezocoûte 120 000 $, mais ye ayibi 1 million, bakangi ye. Oye mpe oza baingrat, ingrat ya moko na ayo tombola ganga baza noko na yo ayebi so mabe. Yebisa noko na wana ke toza baingrat te. Tozali koluka nde korecadrer makambo ezonga. Bitumba tozozwa yango wana, minerai na biso, c'est ça le problème. Biso babundisa biso mpona Tshisekedi te, bazobundisa Congo mpona minerai ya Congo. Mais la vraie décision qu'il faut prendre, c'est faire la guerre avec le Rwanda. Or, pour faire la guerre, un soldat a écrit na internet, alobi: président Fatshi Béton, qui est mon maître, mais avant de s'engager pour une guerre avec le Rwanda, assure-toi que les armes que tu as achetées sont utilisées contre le Rwanda. Un soldat alobi: assure-toi que les armes que tu as achetées sont utilisées contre le, c'est-à-dire ezalaka utilisé contre qui? Minduki fo eboma barwandais, ekomi koboma biso. Il y a même les soldats qui vendent les armes. Bapesi eteni, ateki, bapesi monduki, ate ateki. Et vous pensez Biso tokotambola moto akogumama oyo bazwi Kanyabayonga. Nous allons marcher tête haute. Oui. Parce que torécupérer Kanyabayonga, torécupérer Buna, tokorécupérer bakoyi nyonso. Le Congo ne sera jamais divisé. Oui. Oyo nyonso bazali komarche mpona. Écoutez, il y a même des gens qui sont contents. Namoni moto alobi, oui, nanga alobi. Nanga bomoni te akomi na santé médiocre. Bomoni yango te. Bon, est-ce que botali video ya nanga bien? Botali santé na ye? Santé na ye na prisonnier baza ndenge moko. Matame ekomi kolenga. Eh, matame ye minene, kingo ekomi moke, akomi boye libumu boye. Il est, il n'est pas normal. Oui. Nanga apesaka biso 48 heures. Nanga alobi na 48 heures, je vais prendre la vie de Goma. Lelo akomi kosenga ba Congolais, oh tosa tobengana Tshisekedi, yaka obengana. Yaka obengana toza tozela yo. Yokanisi biso tofandi pamba, tofandi pamba. Matuza eza wa toutes sortes. Naloba ngo? Panza. Tombola ganga baza. Namoni bolembi mateya ezozwa. Tombola ganga baza. Ça fait très mal, tous les Congolais baza mécontents. Oui. Ba Congolais baza mécontents pourquoi? Mboka na biso tango Fatshi azwi pouvoir, tozongelaki place na biso akobangisa mokili mobili. Mobimba. Aujourd'hui, Vladimir Poutine alobi, je ne vais pas vous abandonner. Oui, oui. Bamata bakita, c'est un jeu de l'ennemi. Nayebi oyo tokosala. Napesi bino exemple moke. Tango bayaka na présidence, bakotaka non? Oui. Mais est-ce que Christian Malanga abimaka? Oui. Tango akotaka, afongola drapeau ya Zaïre, non? Oui. Est-ce que ça va combien de minutes? Voilà. Bakoki kozwa na bango Kanyabayonga. Mais Kanyabayonga eza cible na bango te. Bango cible na bango ezali wapi? Goma. Bayebi te so bakomi Goma, Oui. makambo ekomi pete parce que eza chef lieu ya Nord Kivu. Province balula lokola na Nord Kivu eza te par le Rwanda. Kinshasa na bino parfois baza nango besoin te. Bango baza na besoin kaka ya richesse oyo eza sulu ya mabele na biso. Alors cible oyo bazali koluka, nazali koyebisa bino bokanga date ya lelo, ba militaire rwandais bakotikala komona ville ya Goma ata mokolo moko te. Très bien. Omoni ba commandant na ba généraux bazosala ba rerwa babi kote bosala. Fatshi a aussi des militaires qui lui sont proches et sérieux, loyal, oyo bakotika ye te. Bato wana bazali na ville ya Goma. Bato wana nde babundaki na ville ya Sake. Bato wana nde badelojaki tout le rebelle oyo bayaki ti na ville ya Sake. Et aujourd'hui, bazosala ba maseki bazosala wana. Ezali simple te. Oui. Bazoluka ba détourner attention na na biso. Nayebi te soki bayoki eloko naloba. Bazali koluka ba détourner attention na biso mpo bazwa Goma. Mais bakomona Goma te. Oui. Mais je vous apprends que na moment ya Kabila, le Rwandais était venu na Goma. Bazwa Goma mpe basala nango 3 mois. Mais batikala kokoma awa na Kinshasa te. Mais pour na biso kutu ata Goma ngo bakomona yango te. Ce n'est pas parce que toza extra, Oui. mais parce que nous nous sommes préparés pour ça. Po bamona Goma te. Aventure nyonso bazali kosala, toyebi qu'il y a de main noire. Brazzaville baza na biso te. Brazzaville ya bato te, mais mokonzi na bango aza na biso te. Oui. Vrai ou faux? Vrai. Ouganda avec Museveni baza na biso te. Vrai ou faux? Vrai. Paul Kagame c'est notre ennemi. Mais c'est William Ruto c'est notre ennemi. Oui. Bango nde bazali kosala complot. Les militaires que vous voyez les de la République ne sont pas seulement des Rwandais. Très bien. Basoda ya Kenya bazali wa, basoda ya Uganda bazali wa. Et awa mabele batekeli bango na Brazzaville ezali 2 fois équivalent ya ville de Kigali. C'est-à-dire mabele batekeli ba Rwandais eza 2 fois ville ya Kigali. Ce qui veut dire c'est presque un pays que monsieur Sassou voulait donner na ba ennemi na biso pour ba banda ko infiltrer biso à partir ya Maluku, ya Maluku. Parce que terrain batekeli bango eza direct ya Maluku. Mais heureusement nos compatriotes brazzavillois basepeli pe te. Balobi ezwi mutu ezwi ma makolo. Parce que mutu soki ebeli makolo wana ekotambola malamu te. Makolo pe soki ebeli mutu wana ekodeplace yango moko te. Balobi tolingaki yo omeli pe na pouvoir lelo ozo préparer bana na yo mais mabele na biso koteka te. Batelemeli ye. Oui. Et contrat wana barwandais kuna basepeli nango, basali publicité na bachaîne de télévision, mais na kati ya Brazza déjà mobulu ekonte. Yango biso bacongolais bolalaka mpe pongi trop te. Oui. Mibali balalaka trop te, bozolala trop pongi. Il faut tozongela nzela. Tozongela nini? Il faut tozongela nzela. Il faut tozala na opposition, tozala mpe na pouvoir. Tomoni ke ça n'a pas marché, totamboli. Oui. Totamboli mpe tosengi Fatshi longola bagénéraux nyonso. Ah, bolala pongi te. Oui. Congolais tele. Fatshi te. Pongi te, kidiba te. Bazokosa. Botala makambo basala na gouvernement. Bakamati kaka tous les kabilistes, plus de 80% batie na gouvernement. Botala gouvernement provincial. Kaka na directeur ya cabinet gouverneur kabiliste. Bino bofinga Kabila, bino bobengani Kabila. Koma kaka baoyo basalaki na Kabila nde bato baza intelligent bakosa na bino. Lelo kende na Katanga, notre parti naloba, notre parti UDPS toke kosoutenir Kabula akoma gouverneur. Si, si. Kabula akomi lelo gouverneur. Oyebi bato azongisi tous les ministres azali kosala bango na moma ya Kabila, ye nde azongisi bato ya UDPS ya Katanga. Balobi finalement tobundaki mpona balongwe tous les montards, baketi liboso ya ndako ya Moïse Kato, balobi biso tokoadhérer na parti na yo. Nayoki mai pena olietanga na miso, ezokitanga na mote. Nalobi, comment les combattants peuvent avoir une idée pareille? Ezali infiltration. Bacombattant, bavrai combattant, mais balobi te, esalamaka te. Gouvernement ya province na Katanga, na moment ya UDPS au pouvoir, deux ou un seul membre de l'UDPS, oyo nyonso batikali kaka bakabili wana. Ebongo mosala biso nyonso tosalaki ezalaki mosala mpona sikoyo bato yango bokozela résultat nini mpa na na bango? Bango bakosala bino, biso tobetaka maboko. So olobi c'est mauvais, alie mbongo kuna, aye kopanza parti, mais bato oyo ozali kotya, botie Kabula. Kabula akei kokamata banani? Banguna aye na bango, aye kotya na bango. O Buma, Buma aza moto ya UDPS. Buma akamati kaka bato ya aye kotya na gouvernement. Et vous trouvez ça normal? Kaka bango na UDPS, na UDPS totangi bauniversité, tosisi yango, tozwi badiplôme ya licence médecin, totie na bandako pour que banemalemba nemalemba asali lelo, mwana na ye asalaki lelo, azongi lisusu. Ah, UDPS. Royaume de Nemalemba. Alors bakomata UDPS, bato akoutilisaka jour ya marche. Kolakanga baso oyo se oyo ekomise ya banemalemba. Nemalemba azali koya, akomi mina. Tozala calme, tozala calme, toyokana. Kongolo tombela babokanga base ganga base. Mwana Nemalemba wana wazongi lisu ministre provincial, aleki nga na étude. Aleki nani? Azalaka ministre, bazongisi mini na pouvoir na biso ya UDPS. Kende na UDPS kuna, okuta bamaître avocat batondi, kende okuta baingénieur bato batondi. Gouvernement na biso, ozozwa directeur de cabinet ya gouverneur ya UDPS, moto ya pepe ya pepe, moto azalaki, moto azalaki. Écoute, ça c'est une façon de jouer avec nous. Nego atelemi jour moko, asenga biso matricule. Awa bakopesa bakombata matricule jour nini, tant que bazali kozwa baPPRD, bazali kotia na po? Soki na biro na ye akoyamba yo, est-ce ayebi yo? Bazali d'abord kodénigrer bato ya UDPS, bakomi kofinga biso, bakomi kofinga biso, bakomi komona biso babolole. Bakomata, bakomi koluka mosala, bazomona yango te. Me bato ya PPRD bazozonga na gouvernement provincial. Na Katanga bato ya PPRD, awa na Kinshasa bato ya PPRD. Ebongo sikoyo oyo ya biso bakosala mokolo nini? Gouvernement provincial balobi 10 personnes, abakisi ti na 20 mpo azwaka bato wana aza nini atya baza na bango contrat nini oyo ye akoki kotya bato ya UDPS te na gouvernement provincial. Buma oza moto ya UDPS, meme soki toza na balie comment sur 10 bato nyonso bazongi kotya sur 20 ministre atie oyo atie 10 ministre aye kokamata 10 commissaire atie, contraire d'ailleurs à la loi. La loi dit ceci: le gouvernement provincial est composé de gouverneur, vice-gouverneur et les ministres provinciaux. Il n'y a pas de commissaire. Bazozwa jurisprudence ya kala, akamati gouvernement elobi 10 ministres, ye atie 20 ministres, anome bamosusu abengi bango bacommissaire. Maintenant bacommissaire wana po régler compte ya bato na ye, akamata bato ya PPRD atya na kati. Komata kondima eloko wana. Jacquemaine Shabani, merci. Tobetela Jacquemaine maboko. Tobetela Jacquemaine. Tobetela Jacquemaine maboko. Jacquemaine Shabani alobi projet wana ya gouvernement provincial, badepute provinciaux bayamba yango te. Bakotaki ti na salle, basuspendre plénière. Ye na moto ya Katanga baza bateki, bazali na bato na bango, bazali kotinda bango, bazali koantete bango te. Bosatake kaka na bato ya parti na biso te. Boyeba ke le ministre de l'Intérieur azali autorité hiérarchique na bango. Akomandaki bango, bakoti na réunion, ayebisi bango motu nyonso arespecte loi ya mboka. Alobi, asilisi, babimi na salle, bakei, ake konome 20 ministre wana. Eza kozanga respect na mokonzi te. Mais la ministre intérieur alobi: si je n'avais pas dit, c'est autre chose. J'avais déjà dit que le gouvernement soit respecté. Mibeko ya mboka, mibeko elobi gouvernement provincial ekoki koleka 10 ministre te. Oui, et puis la loi na biso bazo reconnaître bacommissaire te. Yo kamati otie 10 ministres, oenchaîne kaka na arrêté moko wana na bacommissaire jusqu'à 20, ce qui montre toza na 20 ministres mpo na ville ya Kinshasa. Alors Jacquemaine Shabani alobi eloko wana ekoleka te, aconvoke bango. Mpo na ngai ye nasengaki meme suspension na ye. Tokoki kondima te biloko oyo ekontinue na pouvoir na biso. Il faut respect ya mibeko ezala. Il faut bakombata. Est ce que bakombata baza? Est ce que bakombata balingi misala baza? Mpo bino bosala, il faut membre ya parti na bino mpe akota na ministère, akozwa yo, atie yo kuna, bakocreye misala mpo bayebi ke toza mpe na bachômeur. Mais ntango ozali kozwa kaka baoyo babomaki biso, kaka baoyo bazalaki kofinga biso, kaka baoyo wana nde bazozonga, bon, biso sikoyo tosala mokolo nini? C'est déjà un problème. Est-ce que dire ça, c'est être contre quelqu'un? C'est notre parti après tout. Yango nazali koyebisa bino, buzoba oyo lokola bakomi komona biso lokola ba bamarche-pied na bango, biso tokozongela balabala, tokotya moto lumbe lumbe. Lumbe lumbe, bakosakanela combattant te, esprit indépendant. Toyokani, même na parti na biso eyebani que cette pyramide renversée là qui existe, décision moko eutaka na se mati likolo. Exemple, na moment oyo Félix oyo chef na biso nyonso alobaki le changement, c'est Fayulu, biso toyebisaki ye changement ezali yo. Bobosani yango? Asignaki na Genève, mais contrepoids eutaki na Kinshasa. Asigné na Genève, alobi: je suis derrière Fayulu. Biso tolobaki te, biso changement ezali Félix Tshilombo. Toyebi Fayulu te, tobundana Fayulu kobanda mokolo wana akomi président to akomi te. Lelo mpe tozali koloba tout le les membres de PPRD oyo bazali na kati ya bagouvernement, que ce soit ya Kinshasa, que ce soit ya Lubumbashi, il faut basuspendre bango, bazongisa bamembre ya une. Après tout, nous sommes aussi partis au pouvoir. Même en Europe, ça existe. Bokoki kozala te, même na pays le plus démocrate, parti au pouvoir, mais ministère nyonso bozongisi na bato. Écoute, botala na gouvernement provincial, kaka bao basalaki na Kimbuta, oyo basalaki na Ngobila, bazongi bango nyonso. Bon, finalement siko bato bakozela changement nini na ville ya Kinshasa? Po soki bazalaki malamu nde batikeli biso bafulu ebele boye te. Banzela nyonso ya Kinshasa, commune de Kinshasa ekomi solo. Botala Kasavubu yango wana solo, zandu yango oyo inachevé. Vous voulez que biso tokontinue kotala bango kaka boye? Tombolaka na bazo Fatshi be. Oyo nyonso tolobi awa, tolobi mpo na intérêt ya bakomba combattant se retrouver. Oui, combattant se retrouver. Combattant aza na besoin ya kosala. Combattant aza na besoin banome ye mpe ministre provincial na ville de Kinshasa. Oui. Et puis la loi autorise bakonome ministre, soit membre ya Assemblée nationale, akoki kozala moto ya libanda, akoki kozala. Tomoni banome na policière moko, no policière kutu wana, contraire à la loi. Il fallait d'abord démissionner na fonction na. Du fait qu'il n'avait pas encore démissionné, bakoka konome ye te. Yango omoni baconvoke na ne a expliqué relation nini oza nango. Yo commissaire mobimba ozali chargé na lutte contre banani, abus sexuel, yo ozali na rapport nini na bapoliticien mpo banome yo ministre ya Intérieur? Il fallait d'abord a déposé démission na ye, comme ça banome ye comme membre ya gouvernement provincial. Lokola adéposaki te, ezali directement violation de la loi. Yango moni baconvoke ye. Mais Bumba azali na droit ya konome même baministre, bamilitaire, bapolicier, mais bacombattant basisa baétude, amoni bango te. Expérience azoluka wana, 5 ans euti koleka, bato ya kala wana bazongaki, expérience nini balakisi biso? Eloko te. Kamerhe bazongisi mpo na expérience na parlement. Na première semaine, eloko tomoni ezali demande ya passeport diplomatique ya Daida Mpiana, ya James nani Kinwani. Eloko tomoni, mission na Montréal ya combien? 1 million, une semaine avec 22 personnes dans un pays attaqué, avec les militaires qui partent en guerre sur des motos. C'est ça l'expérience. Biloko oyo il faut toboya ya. Comment bozali koluka totika parti, totika lutte ya plus de 37 ans par terre likolo ya baintérêt personne? Bosaba bino bozoganye, mais bacombattant mpe il faut baganye. Bakamera nyonso ya monde eza sur nous mpo baya kokanga biso. Bazokanga Joel, bazokanga bamwana koli, bazokanga bato mpo bazali kodénonce. Mais oyo bazoyiba wana, loko bazokanga bango te. Tokolinga bozoba wana te. Combattant aza marchepied ya motu te. Toyokani? Ya malamu tobeti maboko, ya mabe todénonce. Toyokani? Donc tobetela mokonzi ya mboka maboko, tobetela bapinga na biso maboko. Mais tous les généraux affairiste, tosengi bango liba tango fort liba. Tokondima lisusu baaffairiste na kati ya armée te. Soit osali baaffaire na yo, soit ozali militaire. Eza te kotiela biso badistraction ezanga ntina. Bokamati armée, bokomisi yango business, bokomi kopakola basavon, bobongola loposo ekoma pembe. Botiki na place ya kosala mosala, bokomi kolata bachaînette ya minene na kingo. Oyo bagénéraux ya modèle nini? Bagénéraux bazokende na Dubai kokanga bafoto na babwate wana, bagénéraux. Tombolakanga baso Fatshi be. Boyebi soki esprit wana ekitiere moko boko risque tobeta 4 heures kita. Mais nasengi bino pardon, parce que ebele bazoki kosala mosala, bakokanga bino toute une journée te. Mais ce que vous devez savoir, que tokotolérer lisusu te. Pour les généraux traîtres, tokobaka bango liba ekoya. Nakolinga cette fois-ci bacombattant nake mpena na ministre ya intérieur namona bacombattant bava nake boye na ministre ya économie nalobi ministre ya économie provinciale azala boye balobi c'est un combat ekomi kaka lembalemba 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 il était le ministre tata na ye asali ye asali bacombattant na gouvernement provincial bakosala mokolo nini bozokamata o lembalemba lembalemba biso tobundaki mpo na lembalemba bozokamata ministre provincial bozopesa bato bozopesaka bato moko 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 c'est quelle bêtise ça bozofinga bacombattant oyebi kala bazalaki koloba bacombattant batanga te ça n'est que tant tozwi pouvoir nde bamoni badiplome ndenge ezonoka mais lelo sikoyo tous les diplômes là eza na bandako evandi ta tozobima na nzela bayebaka te na natanga na natanga te mpo na kokombola biro ya ministre il faut ozala licencie mpo na kotelema na bichi kuna kosala mosala que ce soit na onatra que ce soit na masuwa il faut ozala licencie bazokosa raison moko eza te il faut bakomata bakota misala oyo so moto atangi te totinde mosala misala nyonso bato batangaka yango mpo na kokombola il faut moto atanga bosa baje biso toza bacombattant tokotikala bakomba eza malamu te tokoloba eza malamu te etienne tshisekedi aloba na biso bongo okokamata te eloko ezali noir oyo bisangano eza rouge nga na ndimi nakondima yango te kobanda lelo boyebaka awa na zandu opesi mbwa embwasa nini tokomelisa moto biberon te ti tokomi na age oyo toliaka epa motu te so moto yango azalaki kolisa biso akata mesana landa tokoya te lambaliya tokosala nini tokoya te moto ayibi tokoloba azali koyibi bato balingi so ayibi biso tobengeka excellence yo oyibi tobenga excellence oza moyibi bongola ganga baza.